ezali prophétie ya temps de vengeance. Tosa mongongo na nzambe mokili, tosa mongongo na nzambe. Boyoka message na nzambe. Ya temps de la fin. Na nzambe. Pe ya début ya temps. Kokoma baninga. Pona bato mabe. Kokoma baninga. Pe bato malamu. Totika lolendo ya pamba. Hey. Totika lolendo ya pamba. Oyo nde moto. Totika kipomba ya pamba. Oyo nde mai. Totika kipomba ya pamba. Oyo nde mopepe. Kosuka. Esangani basila kosuka. Ekomi molunge. Yango tobengi lumbe lumbe. Mwete mwete. Réchauffement climatique au Congo. Mokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi. Lokola Pharaon suka ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate Corée d'Atambira bakutanaki na lumbe lumbe mpe mwete mwete. Yo pona nini oyoka kate yo ezala na temps ya grâce. Ananias na Safira na Elimas le magicien bakutanaki na lumbe lumbe. Yo awa pe na vengeance mwana na mwana benda yo mpe ya mikebisi kasi bana na nzambe bozala tranquille, boza na problème na moto te. Mokola suka ekozala na Afrika, mokola suka ekozala na Europa, mokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboyaki conseil yo bunda sikoyo mama mwete mwete bunda na moto lumbe lumbe mama mwete mwete na mai yo lumbe lumbe mama mwete mwete pe na mopepe kangaba lumbe lumbe mama mwete mwete. Bien aimé, fongola motema na yo, changer position. Mokola suka ekozala na bandoki, mokola suka ekozala na barishe, mokola suka makambo ye mabe politique mokili chauffe yo lumbe lumbe mama mwete mwete lumbe lumbe mama. Merci éternel mwete mwete yo lumbe lumbe mama mwete mwete. Merci mon père Sereba lumbe lumbe mama mwete mwete. Merci esprit tout cette puissant mama mwete mwete. mutu na mutu na libaya ya jugement omoni esika tokomi. Mokola suka ekozala na lifelo, mokola suka ekozala na lifelo, mokola suka ekozala na lifelo yo yo mokola suka ekozala na église, mokola suka ekozala na église, armée à justice ekozala na église esi ekiti yo à mettre fin na makambo nyonso tuna bango venger bango juger bango
Les jours, vengeance, de l'éternel. Vengeance. Olivier Abondeli, atikitan tozozo na maboko ya Nzambe ya Abondeli. Oui, tout c'est puissant. Professeur, merci. Parce que vous avez connu un bisou. Comme nous sommes toujours dans nos cas, toujours dans la commission. Voilà, nous aussi, la commission. Zambi, tu vois qu'il y a un peu de profit. Au nom de la parole, au nom du message de la fin, du message de la vengeance, pour se retrouver parmi nos vivants. C'est la raison pour laquelle tout ça, niveau qu'on n'a pas besoin de santé, mais de commencer à venir à mettre la mission ou la mission vie, et nous avons que la confiance à la mission à ton corps. C'est la tina que tika, rien la mission au lieu, Zambe, ou la kila likolo penase, ou la salisa biloko nyonso, ou les hommes nous allons comment en été, zala mukambile biso katikati na musika. Ete nyonso ekolo kati musika Nzambe, tikete yo ozolokumu katikati na yango. Esa mayele boanya na mosali na yo oyo otia vision oyo kati na ye, oyo akoloba biso kolo kati musika, eza la parole ya temps convenable oyo mitema na biso eza na poso eyoka. Pe ekwa kwa apporter ba solution na ba problème na biso. Za na biso ne bandeli pe na suka assister biso na ba temps fort nyonso de koleka koleka sika au nom de l'esprit tout c'est puissant, au nom de l'esprit vérité de notre vie. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. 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 Fongola téléphone Facebook ocha bande koto da oba kolanda. Kola pambola biso. Amen. Oyo ezali réunion ya mikolo. Amen. Amen. Eza réunion spirituelle ya mikolo. Ba réunion ya bana mike ezalaka. Ba réunion ya mikolo pe ezalaka. Ba réunion ya ba ministre ezalaka. Ba réunion ya ba nganga Nzambe pe ezalaka. Bandoki pe bakotaka ba réunion. Oyo ezali réunion ya mikolo. Très important. Nazalaka toujours koyebisa yo ke yo mutu moko soki otelemi oye awa ozali ko représenter 7 millions de personnes. Donc mongongo na yo tango ozo prier ozingi donc 7 millions de personnes. Amen. Donc tu as la force de 7 millions de personnes. Tu fais 7 millions de personnes. Alors, mokili ebika na nzela ya mutu moko bato ebelete. Israël babima na boumu na nzela ya mutu moko. Soki okozelaka bato ebele po obikisa mboka obikisa libota na yo okotula. Parce que bato balingaka mingi kokende sika biloko epoli. Lokola banzinzi. Menzela ya malamu bato balingaka yango te. Makambo malamu bato balingaka kosimba yango te. Bato balinga makambo epola. Or nzela ya malamu ezaka bato moke bakotaka. Elongo na mokeli tata na bango nde balongaka. Krista ye na mokili oyo komemela bato sango ya ngolu bazalaki mibale te. Amen. Amen. Il est venu seul physiquement. Alors, sans plus tarder, nazoli ko expliquer bino biloko moko awa très important. Na domaine spirituel. Nzela ya molimo.
bakangamaka te na n'importe qui. Basalaka alliance spirituelle te na n'importe qui. Bakotaka pete na n'importe quelle église. Na domaine spirituel. Bandeko na ngai, ou ba sauveur, ba défenseur, ba homme, ba femme Dieu, ou bana ya vengeance. Amen. Amen. Kokota te n'église na sentiment. Kokangama te na mutu, n'importe qui na sentiment. Kobala te libala ya ba sentiment. Tant on a le ba sentiment, vous comprenez. C'est-à-dire, kaka po naza na posa na kendenda kwa libala, na lingi na ngaka mwasi wana to mobali wana, bamona na libota na quartier ke na balite. Amen. Kosala te mobembo po na sentiment. Na baye Kinshasa, na kevanda ta na Maroc to na Tunisie te. Mais sala likambo na conviction ya molimo mosantu que le grand esprit supérieur oya contrôle kabomo ina biso bato. Ayebaka ke mwana na telemise na tindi na Afrique du Sud ayebaka tina. Oyo na azokende Europe ayebaka tina. Oyo azokende Equateur ayebaka tina. Soki oyoki mungongo na ye alobaki na otelema kende na message ya vengeance. Oya tindi yo place wana ayebi tina tindi yo pe ayebi makamni na osalela yo. Soki alobi na yo ke bala mobali wana ayebi ndenge akobundela yo na bitumba oyo eza na libota ya mobali wana. Soki atelemi soki kende na société wana zwa mosala ta salaire eza tina te ayebi ndenge amemio na société wana ndenge akoeleve. Amen. Amen. Na vengeance toko kende na ba sentiment te. Toko ndima pete makambo na vengeance ke poto yako okuta bato basala kango bongo biso peto ndimi bongo te. Po bato nyonso bandimi likambo wana ke eza bongo biso peto ndimi bongo te. Biso na vengeance to batindi biso na un esprit saint grand créateur. Otozo benga tout saint, tout sept puissant. Soki bato nyonso balobi ke église ezalaka boyi ke nzambe alobi te église ezalaka bongo te, biso tokolanda mongongo ya nani? Ya nzambe. Bolanda nga malamu po ba trouble mental, ba trouble spirituel ekoti na bomo ya bato na kati ya mangomba. Yango esali ke bato bazo bondela, bazo gêner. Mais ba résultat, ba miracle proprement dit o bato basana ngo besoin yango toza ko vivre te. Amen. Toza ko vivre ba distraction. L'esprit qui nous a créé aza mwana mokete. Hein? C'est un esprit fort, un esprit grand. Ce que kangami na ye, il faut ozala puissamment protégé. Et il faut ba miracle ya makasi elanda yo. Kombo na yo fo ekomama na mokili. Oyoki ngai. Mutu akoya kobundiso alonga yo spirituellement azate. Bakokoka yo te. Mais lelo tozali komona bato oyo tolobi ke baza na nzambe baza ko échouer devant bato o baza na misala ya nini ya mabe biso tokondima yango te. Amen. Amen. Quand on parle de l'église temple de Dieu ezesika oyo bo santo evandi lelo bokokota na église bokuti pasteur ndoki diacre ndoki d'intercesseur bandoki. Donc bandoki bazui trône église. Évêque, ba magicien. Ba simbikis, ba otambwisa ngo église. Bon, biso to ya tondi makake eze église. To kota eze église ya Nzambe. Tondi mayango te. Biso na vengeance oyo nkolo aboyi, biso pe to boyi. Oyo nkolo andimi, biso pe to ndimi. Et mettre na biso molimo mosantu.
Amen. Maître na biso eza christianisme te. Musulman te. Maître na biso eza pape te. Évêque te. Oh, le président des églises de réveil te. Maître na biso molimo mosanto. C'est lui qui sonde les cœurs. C'est lui qui confirme na mutu. Ye mutu a confirma ka mutu. Que mutu wana azaya ngai kangama na ye. Bandeko bola nanga malamu. Na makambo ya molimo. Soki osali erreur ya koglise. Ya kokweya na maboko ya basali satana. Ame na yo ebungi. Ame na yo ebebi. Na nzoto na ame ekufi oke lifelo oyo boyo kaka. Soki ozu chance ya kokweya na maboko ya basali ya malamu obiki. C'est pourquoi kotambola te na basantima. Awa koyeba ke nzambe aza wana eza te ndenge bakosaki bino kala ke soki esika wana bazoloba kombo ya Yesu ne nzambe aza wana. Et c'est pas pour le eza bongo. Po ndoki azota nkombo wana. Ba magicien bazokweyisa bato, ba pasteur basimbikisi bazokweyisa bato au nom de qui? Au nom de Jésus bazokweyisa bato. Attention yangote. Le diable oyo ba précipita ye batika ye na bokonzi na ye. Ayebi liloba nzambe. Ayebi ba verset biblique ya koleka ba pasteur rebelle. C'est-à-dire que vous pouvez trouver un évêque, un pasteur, un prêtre, qui que ce soit, na connaissance ya parole, mais na motema na ye, ezali banzela mosusu. Eza misala mosusu. C'est pourquoi koyoka évangile ya ngolu elobi, ce ne sont pas tous ceux qui me diront Seigneur, Seigneur. Nde baza ya ngai. Non, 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 non. Christ aboy. Amen. Amen. Et même ce ne sont pas tout ce qui est dans la Bible, ezali vrai. Bible book naissante, Coran book naissante, que maloba nyonso balobi kuna eza bongo. Non. Eza na maloba na makomi eza bongo. Eza na maloba awu eza bongo te. Tunanga ponani. Tunanga ponani. Po makomi oyo biso toye kotanga euti te na likolo na molimo sante kwei to lokoti ale tondi make makambo bakomaki likolo eza bongo eleki na Rome ekena na ba grec eleki na Europe bavandeli yango babandi kokoma bazwi biloko mosusu bache bazwi biloko mosusu balongoli bazwi biloko mosusu babombi eleki na maboko ya mutu. Amen. Amen. C'est pour cela kotanga makomi oyo il faut mutu azo expliquer bino yango azala rempli na esprit supérieur qui est le Saint-Esprit. Azala na mutu wana potango mutu wana azotanga makomi apesa bino te makomi selon ye. Ma apesa bino makomi selon nkolo makomi. Wala sabino etale esiko yo lokute ezali awo. Tale esiko se bosali keba te bozokanga na motamu. Tale esiko barula bino. Amen. Amen. Alors boyoka ngai. Ndenge temps ezalaka na mokili. Bato nyonso oyo bakangama na message ya lokuta oto benga ka message ya loi bandimi ya loi ya lokuta o basutenaka ba pasteur na bango na mabe pasteur na zana kisi baso démontrer nyonso ke pasteur zana kisi ya bo azoboya bilemo nyonso ezotalisa mondimi na azoboya c'est-à-dire mondimi azali aveugle azako ken kosambela na inconscience na fanatisme
mondimi onzela na yilifel. Amen. Amen. Alors bato nyonso ya mangomba ya loi, c'est-à-dire mangomba oyo libanda ya temps, libanda ya ngonga, bato wana babundisaka message ya sika. Oyoki badiabolizaka message ya nini oyo ya sika. Tangu message ya Moïse esili ekomi na maboko lisusu ya Moïse te, ya ba prophète ya solo te, ekwei na maboko ya ba sacrificateur, ya ba pharisien hypocrite, bakomi kozwa message oyo esili, bakomi si yango ba société na bango kogane ba mbongo. Na tango message ya sikeza koya oyo eza message ya ngolu ya Christ, ba pharisien babandi ko diaboliser bato. Bolanda message wana ya Christ te, bolanda grâce te eza lokota. Mena ba book oyo bango basimbi, oyo bazokosa ke baza bana ya Moïse, Moïse ayebisaki bango ke sima na ngai mosakoli mosusu akosala nini akoya. Me bazwi ba verset wana bazipi yango, batie ba scotch. Amen, eh? Amen. Batie yango ba scotch. Bazokende kopona ba verset. Alors, soki Christ batinda ki yete, moya longa bato yo ezate. Mais comme batinda ki ye bapona ki aza messager ya temps, message ne so percé ba mire oyo. E longola ba scotch. Ezo kota na mitema bato. Ezo kota na mitema na ya ba pharisien. Ba docteur de la loi. Et gagné ba Gamaliel, ezo gagné ba Nicodème. Ba docteur de la loi. Parce que message à Christ eza message ya temps. Message ya temps. Ato boyi yango lelo, lobi okondima yango. Ato s'opposer nango lelo, lobi ekolonga yo. Message ya temps. Amen. Amen. Alors, force d'un grand prophète. Ezani. Quand Dieu t'envoie, ton corps a te présenté quelques faiblesses. Oko silikape lokola mutu. Mais soki kaka. Motema na yo esimbi te bakis idolâtrie. Le monde spirituel bakotika la ko abandonner yo te. Les grands problèmes na nzela oyo soki pas pasteur, pas prophète, atiki nzela ya oyo message bapesa ki ye akeko simba akoti na maison akeluka nguya akeluka komona nkolo atiki ye. Aïe, sala kasi na makasi na yo to sala nini total de sika ba pasteur babungi. Motinda mi ya nzambe alukaka te ke alukaka succès te. Succès kolanda yo automatiquement. Alukaka te ke bato batonda na stade bamona ngai te. Bato bakolanda ye. Et tant bazo travailler, Dieu n'engage pas n'importe qui balanda ye pour batondisa ensemble te. Dieu pêche à koloba. Baponami. Nzamba tinda kana première position baponami. Po baponami bango bato bazalaka na facilité ya ko comprendre message ya ko transmettre. Bato mosusu bakoya sima. Mais d'abord sont des élus. Le moment Christ n'a pas commencé à recevoir dans des ordres. Ok, Luca Petel, ok, Luca Jean, ok, Luca André, ok, Luca, a formé Batowan. Pour ba homme sous ba koyak, ba problématique. Bato Luca ba problème. Bato ba service ya renseignement. Bazo ke dépendre à Yesu. Bayoki, ate ini. Mbango bazongi na ba maître na bango. Azo excité ba na nini na violence. Et c'est bato ba yela ki na teya. Ba ramasi Moïse abenga ibanga. Faites attention ndeko. Soki okoti na lingomba ya mabe okufi. Kokene ko sandre na ba sentiment te. Ya ba miracle te. Moi c'est tous les jours bato bazo landangai, bazo benga pour témoigner ba miracle. Boyoka kata na solo belango. Je ne veux pas que bato balandanga parce que miracle les autres salima na papa ça. Nazo linga bato balanda liloba ya connaissance.
Ceux qui bazui connaissance, miracle, ezakati ya connaissance. Ceux qui bandimeli connaissance, miracle, ezakati ya connaissance et kolanda bango. Mama moko na abenga na Belgique. Comme on est matombe. Asa ina besoin ba pese nda kwa l'État. Alors, abengi ngai, to samili. Mukolo ba pese nda na butu nango alali. Azo témoigner. Alobi papa na moni yo. Ozo sabato ba soki pakana ndako. Bo pesa bango ordre ke bo zo ndako bo pesa matondo. Bo pesa ye ndako. Na tongo babengi ye akende kozwa nini ndako. Eza miracle te? Miracle. Les gens m'appellent, les gens témoignent beaucoup de choses. Oh, bon, mon agate nazo chawa au service miracle. Non. Amen. Amen. Alors, nakati ya makomi, nakati ya bonzambe, il y a ce que nous appelons copie et original. Bandeko ba précédé biso. Biso nyoto yoko kuta makomi basi babongisela biso Bible na ba Coran. Biso nyoto yoko kuta ba prophète ba précédé ki biso. To yoko kuta makambo précédé ki biso. Babikolo mosusu. Ba yoko kuta pe basi basalela ki bango ba caméra. Basalela ki bango ba micro. Basalela ki bango pe ba machine à écrire. Mais ba descendant na bango sur le plan spirituel, politique, scientifique. Ba ya vandi. Alors bi oui. Ba yene nanga basalaki. Abandi ko poser ba question, basalaki makambo ndenge nini? Ngai pe fona sala nini? Na sala. Abandi ko mettre na ba doute, na ba discernement. Alors, il y a salaki micro, il y a pile vinique, il y a ba pile longo le pile loche, nga siko nazo sala micro, pile azala nakati. Soki ka yesili, ache micro na charge, lokolo na lati. Ba recharger yango ka nakati, et charger yo salini. Ajouter valeur. Muto asali mabe? Na makambo molimo, makamba molimo ezalaka te bonzambe ya ngulu. Biso na vengeance tozotambola te na bonzambe ya ngulu. Boyebi bonzambe ya ngulu ezalaka ndenge nini? Poto ngulu andimaka ole ngulu ole te biso te bonzambe wana te. Bonzambe na biso na vanja eza bonzambe ya écoute na yoki sima koyoka na zimbala moko te na discerner na kanisi makambo wana sima ko discerner mala moko na ndimi te na zui conscience sima ya kozwa conscience je mets en pratique. Amen. Amen. Si ma pratique nde na komona loboko wa nani ya nkolo. Na vengeance, écoute, discerne, prise ya conscience, mise en pratique, nde miracle. Na bonzambe ya ngulu, iyo. Amen. Etikali amen. Iyo etikali iyo. Te. Na vengeance, nous discernons les choses. Ata Yesu Kristo anga ye. Nani andima kem na facilité. Mbala moko bandima ye. Non. Tokuti makambo awa. Même makomi ezoloba. La lettre ti. L'esprit vivifie. La lettre ti. Botanga na mukanda ya 1 Jean chapitre 4. Makomi ezoloba. Bien aimé, n'ajoutez pas foi à tout esprit, mais éprouvez les esprits pour savoir si cet esprit vient de Dieu. Nous devons discerner les choses. Hein, ma vengeance. Exact que parce que toye to kuti balobi mbalaboko
qu'il y a un seul nom qui sauve. C'est le nom de Jésus. Balamoko biso tolobi, oui. Ce que le dit, tété. Nazo kanis. Nazo tuna mituna. Badeo mupagan. Wana tan ya kala wana ya ngolu. Parce que je veux m'engager dans les kamomoko ezali ou la vie ou la mort. Comment na kondi mangoka na facilité na pété. Sans nazo conviction. Comment? Amen. Or, Mose pour akende bitumba libosa Pharaon. Mose akenda mbala moko ou bien zwaki bilembo ya confirmation. Amen. Donc, awa tozo kende pete na mbala moko et Thomas yo douté et sengo na mutu akondima ata amonité et ça langage d'un temps. Na temps mosus tokoki par poussé par l'esprit kota la langage wana. Parce que Christ lui-même atali abongisi balangage oyo lobamaki na loi ya nani ya Moïse. Christ azite balangage nyonso ya Moïse andimi yango alatisi bato te. Pona nini bazoluka baboma ye. Azoyebisa bato ke Moïse na Abraham bobanda olanda ngai naza maître na bango. Wana Christ était. Kasi bato batia te me ba douter. Ne bato ya Moïse olobi comment ça? Abraham, Moïse, oyo azokita nzete koma nyoka. Mwana oyo aya koloba ke ye maître na ye. Mwana foto boma ye. Bozoyo kangai. C'est-à-dire, Christ ne nous a pas amené l'évangile ya oui. Non, non, te évangile ya makanisi. Ya kokanisi. Aye kokuta mukolo ya sababa pekisi mutu asimbe loko te. Christ aye si aye ba yekol. Bolia. Bobuka masangu. Bobuka bolia. Natala mutu akolobela bino. Abuki masangu ba farisien ba yeme. Koma batno bazotoza sabate. Christ alobi ngande mokonzi ya nini ya saba. Bande kwa attention. Amen. Il y a l'évangile original et l'évangile ya copie. Et ça n'a pas nom original, n'a pas nom ya copie. Et ça n'a message original, n'a message ya copie. Awa na makomi même na tanabis. Nazo fais un exemple. Bato bake bakoti réunion. Nazo ka exemple ya seni. Seigneur Lobi, tozo sala d'élections crédibles. Seigneur Loba, Seigneur Lobi, Seigneur Lobi. Des élections crédibles. Crédibilité, lingi koloba makambo e koleka malam, kitok, na miso abat. C'est-à-dire juste. Amen. Na mumno kwa lobi e loko wan. En cachette. Abandi ko tia bakombo abato, bapesi. Tia député ou. Tia député ou. Tu as des piteux. Et comme une élection crédible. Bateau y a nommé. Nation normale y a ma ponami ya démocratie. Est-ce que bateau y a outil na voie ya démocratie? Par le peuple, pour le peuple, non. Bateau ba koti ba komi ba infiltré, ba komi ba ramasi. Ba on a bimi na voie normale. Ne bango wana baza ko représenter élection ya solo. Mais ba oyo nyonso ba nommé bango ba tricher bango ba buki mibeko na seni na bango. Alors un pasteur de la loi quand il se présente devant Batou akoyef sa Batou que toute autorité vient de qui? De Dieu. Bon, yo mutoza na molimo okoya ondimi po bango ba lobi que toute autorité vient de Dieu banga bango to banga seni ke bakokanga nga soyi na lobi ke makambo za na nzela te. Un bon enfant de Dieu, un homme juste, akoya bandi ko expliquer te. Mokonze utaka na nzambe elekaka na fraude te. Elekaka na moyibi te. Elekaka na corruption te. Parce que mokonzi soki ya yibi, peuple pe ya koyiba. Po peuple azolanda ba liber. Yango yokaka mutu moso azoloba. Yo loba nanga yekuto pasteur. Ya yibaki. E bongo loba nanga nga soki na yibi ko sala nini. C'est-à-dire que le leader sont des responsables bazali nzela ya bato.
baza bato ya kotambola nyoka te mpo bato baolanda bango bana bazolanda papa na ndako makambo papa azosala mama azosala nde bana bazoyekola nde bakobima nango libanda. C'est pourquoi yoki bazoloba on donne ce qu'on a. Amen. Amen. On donne ce qu'on a. Bayeli biso na bakomi na batei. Il y a un seul nom qui sauve. C'est le nom de Jésus. Amen. Amen. Biso toye eza borne bati. Basi baplikle borne. Bayeli biso na makomi. Errez les pauvres. Car le royaume des cieux est à eux. Bakolon va se servir na ba verset wana. Po bakonisa ba africain babola. Ba pasteur baye va se servir na yango bango ba riche peuple babola. Basango va se servir nango bango ba riche peuple babola. Génération nyonso to yaka. Nkola tika verset wana comme ça bato babola e blokaka bato te. Génération mosusu ko yankola yesu bango verset wana eza bongo te. Bato wana bakomi miyibi likolo ya verset wana. Bobongisa yango. Or, muto ya alobaki ke loi ekozala, yepe muto alobi ke ngolu ekozala. Yepe muto alobi ke vengeance ekozala nini? Ekozala. Ce sont des envoyés de Dieu. Bato bayaka kolongola langage précédent ki po enuni, ebebi, po bakotisa langage ya nini? Ya sika. Soki ngolu ondimaki ko corriger loi yo ngolu okondima pe vengeance basala nini a corriger yo ezalaka bongo. C'est pourquoi il y a un langage qui dit qui tue par l'épée mourra aussi par l'épée. Yo ondimaki osalaka savo beaucoup d'état yo pe fo basala yo nini coup d'état ce qui est ça bien. Yo ndimi kosala Mobutu coup d'état yo pe ba kosala yo coup d'état. Ce qu'un homme aura semé il le moissonnera. Bandeko bozola nangai. Prudence na nzela oya molimo. Prudence. Landa connaissance et coproduire miracle kati na yo. Olio landa miracle sans discernement. Source ya miracle wana oyebi yango te. Okokota na libulu. Na pesa kabino temps me bandeko balanda kangai. Moi je n'insiste pas aux gens bolanda ngai. Na pesa kabato ta prie Dieu. Si Dieu te dit que papa ça la za ya ngai, landa ye yaka parce que naza ya nani ya ye. Ce qui a convaincre yo te kende ko luka mususu. Les envoyés de Dieu bakanga kabatna makazi te boya miracle zawa bokomona. Non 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 non. Bakomona nini? Bakomona nini? Ce qui miracle ezalaki na mboko yo mboko ekotika la boyete. Oyoki ngai mboko ekotika la boyete. Toza miracle eza na seka, eza na mangem, eza na pasteur na ngamutom, eza na papa na ngai yo nani kankens. Toza ka ba miracle 4 to 5 wana. Ba miracle ya makasi wana esale makana men, esale na fa audacieuse. Esalma bon na ndeko wales esalma kana mangem esalma na aseka tozwa ka 5 miracle to baksa ba professeur ndeko Deniles soki to zunio so wan to mamulango présidence mboko ekozala boy bangolo ebima na kati ya présidence mboko ekozala boy. Est-ce que vous comprenez? Non non na bandeko. Amen. Amen. C'est-à-dire que soki bozali prudente na ba makomi o eza na kati ya ba livre sacré bokoyaka kosalelaka makomi na ba prière copie bino bokantike boza na kati ya temps nzoka boza en dehors ya temps. Et si vous priez en dehors ya temps miracle bokomona moke parce que le Dieu du temps azana temps na ye. Akozongo kuna simate à cause ya bino boza kuna ya kozo. Non, lui azana temps. C'est pourquoi Christ azoloba quand vous priez, demandez selon la volonté de votre Dieu, du Père. Il y a un seul nom qui sauve. C'est le nom de qui?
de Jésus. Est-ce que toboyaki yango tondimaki? Mais toye tozotanga makomi, tozo découvrir makam. Apocalypse 19. Alobi, Dieu vous donnera un autre nom. Balobi, ce nom c'est la parole. Totanga makomi kaka ya Christ. Oyo balobi a un seul nom qui sauve. Tokuti Christ na bakombo ebele. Vengeance alobi te, il n'y a pas un seul nom qui sauve. Un seul Dieu a plusieurs manifestations. Beaucoup de noms qui sauvent. Mais comme wana autake pa molimo mosam. Parce que botala ba miracle. Le Saint-Esprit à cause de l'ozobela mutu. Yepe mutu. Yepe mutu. Saint-Esprit a ke pa yaye. Ayebise zwaka mai bondela omel. N'est-ce pas? A ke pa ya sous. Abikse nandela munganga. Munganga komeli ekisi. Aye pa na ye. Alobi kende papa chala cha yoloboko. Bozo mona teke bato babiki na ba miracle moko ekeseni. C'est-à-dire dans l'eau, il y a la puissance de Dieu et il y a le nom de Dieu au début. Et pas ya munganga wana aziba nzete. Basali bakisi abiki et pas na ye abiki n'imposition de main ya mosal. Christ ye moko aya lobi. Je suis la lumière du monde. Aobi misabano. Je suis le sel de la terre. Oh, mais yo balobi nya que Jésus qui sauve. Yo ba comme zo utawa. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Oh, na kanisa ki ba comme ngo esili. Je suis le père de vie. Oh, esilité. Je suis père. Oh, esilité ya Yesu. Na kozongi la bino comme molimo monsan. Oh. Mais yo ba comme ebele boy. Ba père biso ba lobi nya qu'un seul nom. Vengeance dans le but, Biki sabat au nom de la parole. Biki sabat au nom de la lumière. Au nom de la pierre. A combien c'est comme ça? Pierre. Libanga. Libanga est accommodé. Attention. Amen. A quel c'est comme ça? A tout ni ba yekol. Kuna ba olo ba ke comme on a Jésus. Kuna ba olo ba ke ngamwana Marie. Kuna ba olo ba ke ngamwana charpentier. Kuna ba olo ba ke ngade moni na ba milimo mabe. Bino bolobi nin. Yoka Petel. Petel ope bo yoka. Kombo apesiye. Eza na ba non copie na ba non original. Ba non copie et désorienta ka ba vi na biso. Non copie. Eza na ba non ya mission. Petel wana bozoka zaina kombo na ye. Ya libota na ye. Simon. Soki Simon na banani. Mais quand le maître vient, il dit, ton vrai nom c'est Pierre ou Alibanda. Pour mission, la mission, il y a construction, il y a protection. Un nom révélé, Oyo, Ezana Likabonaye Nakati. Yoka Kombo apesiye, Yoka Sikopetel, rempli maintenant l'esprit à connaissance. Azeb, ça y était. Tu es le Christ. Le Wen de qui? De Dieu. Yoka ye maître na ye. Stop. Makambo le bisa niveau na yote. Et où tu es pas na yote. C'est mon Père invisible. C'est mon Père, le grand créateur. Nde a révélé yo makambo wana. Natu na bino na nzoto na révélation. Bolingi ni. Totambola na nzoto to na révélation. To sali mission na ndeko moko. Atuni ngai ozamo Christ. Na yeye nazalaki mo Christ. Amen. Mo Christ eza étape ya vie. Mo Christ nyonso azali mwana nzambe te. Na keko zonanga ba non révélé. Naza élu de Dieu. Naza enfant de Dieu. Naza fidèle de Dieu. Naza saint de Dieu. Naza prophète envoyé de qui? De Dieu. Nazi nanga ba non révélé. Na yebisi. Mo Christ ezali bandimi ya christianisme. Christianisme ezali religion. Oyo bato Europe basaleli biso. Christianisme eza religion. Lokola musulman, lokola bouddhisme, lokola judaïsme, awa pe lokola le noirisme. Boyebi noirisme, église des noirs en Afrique. Noirisme. Na yebisi religion
eza comportement ya lisanga ya bato po banyokola bato mosusu. Tala bato bayelaki biso christianisme yesu te moto atindaki bango me baye na likanisi banyokola biso te bakolonize biso ti lelo bakolonizaka biso na mangomba bautilize l'église bautilize bahomme politique pour na kodétruire biso baréussir opération la religion. Amen. Nayebisi ye naza na kobondela nayeba secret eza na kati ya nom de Jésus nabisike euta Christ na ndima na lata. Amen. Emmanuel na ndima na lata po komo nyonso eza na explication de komo wakomeli ngai papa sa yo boyi Jésus ko discerner likambo ko mener banquette sur likambo eza ko boya likambo. Il faut na yeba likambo bien pona kangama na likambo wana. Tala ba militant o bakangama na yide peso bakufa. Ba famille na bango ebonga. Tango kangami na parti politique. Si ezali po ozwa vie. Mukolo bokufa famille na yo batika la bongisi. Ba militant wana bakufa. Mais ba leader ya yide peso ba se retrouva. Combien de leaders ba longwa na yide peso ba koma na pouvoir? Combien bazwa ba mbongo? Mais ba militant wana bakenda mbeka. INC ba militant bakenda mbeka ba leader baza na kolia nini mbongo palu ba militant bakenda mbeka ba leader batiko tonga ba villa. Est-ce que vous comprenez comment je peux m'attacher à quelqu'un ngana kene mbeka na esika na ye atika la kongini awa na vengeance na bengi ya mbeka ko ya mbeka wate. Amen. Ko ya kukufa wate ke yo kufela ngai non. Leader n'a souffrir pour nayo. Est-ce que yoki ngai? Christ a souffrir pour na bana nanzana. Christ te moto alobi ke simana ngai bo benga bango ba Kristo. Christ a lobi oya ndimeli ye akomi mwana ya nani? Enfant de Dieu. Maintenant quelqu'un qui dit je crois en Emmanuel parce que le prophète de Dieu Esaïe a parlé sur Emmanuel. Et Emmanuel a une explication qui veut dire le grand Dieu au milieu de nous. Dans une année Emmanuel, yo yeb sanga ke oboyi Jésus. Nous nous collatons. Alléluia. Ok, ressemble à qui c'est la pharmacie. Avant on met la kiss, il faut ça la nuit. Oh banda kotanga te. Soki posologie, soki nini boye kola. Notice. Bo bandi kotanga. Siko po mutu bandi na kotanga yo melaka pak. Iye moninga bandi kotanga ne lobi ke ya boyi kiss. Alinya melango avec connaissance. Pour ma komio eleki banzele belé. Bato bake ko vanda po babo kisa yango po banyokola bato mosusu. Ezo senge intervention ya ba prophète po ba décanter situation. Bongote. Na vengeance ezali makambo ya IOT. Na vengeance discernement ya l'être. Parce que la lettre tue et l'esprit vivifie. Christ bazo boye na ba pharisien. Boboyi ngai oui. Aya le bo fongola Esaïe 61. Pour nani ake koza livre ya prophète. Oh ba prophètes sont les envoyés de Dieu. Boboye sanga qui est ce prophète après ça bino comme ya Christ. Prophète il a prophétisé pour vos non ya ba chrétien. Il s'appelle qui? Makomi Ezao. Bayer sabiso un tel prophète poussé par l'esprit ne abane ko prophétiser que bino bakobenga ba descendre bakobenga bino non. Enfant de qui? De Dieu. Boyoka est langage à Christ. Alors dit allez, faites de toutes les nations. Qui? Boyoka. Alors qui? Boyoka. Alors qui? Boyoka. Alors qui? Boyoki makambolo. Yango te bakomi. Christ n'a pas dit allez faire de toutes les nations mes disciples. Boko otanga. Faire de toutes les nations des disciples. Botanga wana. Le langage spirituel. Ba prononça kango pamba te. Et quand un prophète azolo balikam, kozala mbangu te ya ko condamner ye. Parce que le prophète parle au nom de l'esprit créateur. Donc il faut luko yeba likambo azoloba.
C'est pourquoi les pharisiens basalaki mbango ba condamner Christ. Mais après le temps, il avait azali na raison. Makambo alobaki ezalaki bongo. C'est ça ma prophète. On m'apprend kendeke kombango alobi. Libanga moko te ekozala likolo libanga mosusu. Azu yango na makomi. A expliquer bakando luka babomai. Azolinga koyesa bakimikolo koya. Bokonje konyokola bokonje mosusu to boy. Bokonje kola bokonje mosusu to boy. Alobakal lelo biso to ye. Tozo défendre makamwa. To boy ba nyokola biso. To boy ba monde la biso. To boy Europe Amérique bokonje mosusu to ya biso moko sala nini. E mona to boy ba ndoki ba monde la biso. Tozo landa te chemin wana. Nous expliquons les choses. Pour comment on a un discernement, un fanatique des pasteurs aveugles. Oh papa ça yo boy Jésus. Oh yo. Mosso salobi yo papa ça alinga bagrade. Na vanda na linga bagrade. Na niveau connaissance on a ça nango so bagrade singa na uzo pap. Plus que pap. Hein? Ambe so bobenga nga plus que pap. Papa ça la linga babenga yenan. Papa Charles Louo. Est-ce que ça li grade? Amen. Moi, la vengeance, discernement. N'ajoutez pas foi à tout esprit. Éprouvez les esprits pour savoir si cet esprit vient de qui? De Dieu. Et un envoyé de Dieu. Il était moutasala qui est fort pour battre Bandimaï. C'est l'esprit qu'il a envoyé de convaincre Mité Mayabat. Le bina solanande comme quoi c'est sanga. Papa Charles, kangama nanzabe na yo. Makambo nga na moni. Non. Na mona ngo nante banana banda ko sambe. Kangama nanzabe na yo. Un pasteur sorcier ayeb sanga makambwana ayo bundi sangari akutani abenga pour me dire kangama na nzambe na yo na ba armée na yo wana nazalaka nesengo nakangami na ye na kokangama na ye na kotambola na ye okoyoka mutu abenga lobi papa lobi kondima corruption te yoka ba conseil kitoko na zoli okuta mutu mo wazana kindoki akanisi ke nako kwea na ba découragement na ye. Oh papa ça yo boy Jésus. Ah papa ça c'est la sorcellerie. Sorcellerie quand tu as la kolonga ngaite. Au niveau nazaleli, il est difficile de décourager ngai. Amen. Amen. Alors nous devons vous donner une bonne nourriture. Ba yesa kibino awa. Oh Mobutu mama na ye Mobutu abotami na 1930. Maman na ya botama 1900, ce qui 28, ce qui 22. Ok? Oui ou non, batbandima. Donc, bis dondimaka, biloko yo, au canicito discerné oui. Après le temps, avec le mec, mais comment, moi, na ya 8 ans, aya bobota, mout. Soki na tango wana batu mibali basale loko la biso. Azo banga Mobutu te. Aloba te makamba Mobutu eza lokuta. Bo calculer. Il faut na mboka boza na mibali. O bazalaka toujours prêt. Ya ko yense bene te likambo eza na nzela te eza lokuta. Bo batela ka mibali wa. Ba yebi si bino na epoko ya koko nanga Mobutu. On a 8 ans déjà Mobutu aboma ile léopard na zamba. Bato bandimi. Eza ya solo. Politique prépare les choses pour babangi sabino. Que moi no balo na 8 ans c'est abomaki de ça bimeli bino kao debo. Après le temps bolobité, moi na 8 ans pour boma léopard foza la na nkolo. Foza na biloko Samsona. Alors comment toya na makamba molimi tondi maka iyo. Ba yebi sabino que Jésus-Christ était un blanc. Tondima yangote Marie Mondele tondima te na lobango kala après ba message moko nazwa que Christ était noir, Marie noir, Mose noir, lelo makamone sana ko se confirmer. Dans l'avantage ya molimo e muto za discernement te oloba te za bongo te muto yebi makamba molimo te est-ce que ndima yango ndima yango te. Amen. Amen. C'est pourquoi tango bazoloba na makomi oyo n'ajoutez pas, ne retranchez pas.
ndenge balobi eza bongo te. Soki na makomi ezali na ajouter pas na retrancher pas na ndenge bokanisaka. Alors grâce elingi ya lisuti. Po makomi ya Moïse ekokaki. Ekoki ngolo makambo koya ezati. Mais après loi ya Moïse, grâce ya Christ à côté. Siko comment na grâce ba koloba makomi esuki na ajouter pas na ne retrancher pas. Comment? Aussi longtemps nkolo azo susciter basali. Nkolo azo susciter ba. Donc n'ajoutez pas ne retrancher pas bon ça me l'a rappelé lisuti. Pour ma camion ceci. Non. N'ajoutez pas elingi koloba. Et loko yo molimo santo alobi eza bongo. Bo bambarte. Mais tant que yo kuta copie. To luka original te. To ko luka original. Yango ebikisa. Amen. Ya le non copie. Nakati ya luo tatao Charles. Bakomi omisat. Luo comme original. Tatao original. Luo elingi koloba mopesi batoli. Tatao elingi koloba un père. Donc un père mopesi batoli. Charles copie. Non il a copié. Ba coloniser biso na ba non, ba pesi biso ba prénom, ba bambi. Copie. Oyoki copie. Moïse azali na kombo na ye ya kutimi na bango ya libota na bango soki Moshe soki nani kombo azali na kombo na ye bayeba balusi yango bapesi. Amen. Emmanuel, un nom original euti na molimo. Christ original euti wa na molimo. Christ a une explication. Il y a le mouton nkolo pakoli. Nkolo pakoli mafuta. Atie makap. Emmanuel elinko loba tata na bino oya kela bino aza musika na bino te. Un Dieu présent aza wana. Amen. C'est que Jésus linge loba nini. Natuna kango ti lelo. Nazo yeba. Nazana ko poser ba question spirituelle. Pona sala nini na yeba. Siko so na lina yeba likam. Nasali mabe. Nasali mabe te. Jésus. Azana munoko nini fona yeba. Alingi koloba nini na boyango te. Jésus azwaka epakolami à partir ya Christ. Oyoki ngai. Charles, Suzanne, elingi lobani. Kato, elingi lobani. Wana ba non copie. Ça ba non copie. C'est-à-dire chaque moto tango azobotama na mission oyo nzamba bongisela ye. Eza na kombo na ye. Et d'ailleurs le vrai nom ya moto eza kombo ya mission na ye. Vous comprenez? C'est pourquoi au lieu d'appeler kaka Jésus, le vrai nom ya Jésus c'est la grâce. C'est ça sa mission, la grâce. Moto a yebite solo bi au nom de la grâce. Ok, il y a un seul nom qui sauve, c'est le nom de Jésus. Parce qu'azo yeba mosindo ya makamote. Au commencement était la parole. Na Jésus na parole. Nani mokolo. Nani mokeli. Ah. Na Jésus na parole. Maître c'est la parole. Tanga na Jean. Au commencement était la parole. La parole était avec Dieu. La parole était Dieu. Na 14. Dans le but, la parole s'est faite chair. Donc, eboti Jésus. La parole c'est un esprit grand créateur. Oya boti nyons. La parole. Amen. Amen. Na Saint-Esprit, na Jésus, na mokolo. Saint-Esprit. Na éternel, na Moïse, na mokolo. Éternel. Il y a beaucoup de choses. Batia babord. Baboito buka babord. Te. Ce qui motoyi biolopang. A déplacer ganine. Babord. Soki bosambi olongi l'État rozongi sanini borne sika nango ba déplacer ba borne belé na makamba molimo pour nous désorienter bandimisi biso na biloko musuto kondi mate
ba prophète soki baye ba prophète batikaka te likambo na nzambe ibeto Yesu Kristo akekokuta na église ya tata na ye ekomi wenza mola asi falo date etikala kase ça ne pose aucun problème bazoluka mbongo abando beta bata abando benga na bata mukolo wana balingaki ye yango moni bat nyonso balobi lelo balingi Yesu lokuta so Yesu azalaki na temps wana ndenge toza lelo ndenge batelemeli biso bakotelemela ye bato batelemelaka biso ke toboyi Yesu Kristo bakotelemela ye ke yo nde nini oboyi Moïse yo nde nini olobi na Moïse ke yo nde mokolo ya Moïse bato wana mosala na bango yango wana la connaissance azali clé ya vie ya bato so ozwi connaissance moto akomonela yo azali tosala alliance te na n'importe qui kokota ndako ya nzambe te na sentiment soki nake te baolobela ngai soki nake te bakobenga na ngai biso ntango toyambi Christ na bosembo na bosolo babeta biso makofi na famille basala cotisation ya mbongo tozongisa yo wapi na mboka na kimi ndako nake kovanda na permanence nzoka nyonso ezalaki mpo lelo nakoma mosali na ye bato babika na nzela ya nani ya ngai bosoki nalobaki bon awa place akovanda eza te natikaka nzela ya nzambe mpo navanda nalala na ndako ya makulutu nakozala oyo naza lelo ndako ya makulutu bakobenga na yo te mpo otosi bango molimo santo révélation oyo alobi na yo sala mwasi moko tozofutela ye na bavoisin biso awa amoni mama amen na zemi amen alobi abengi biso alobi nazomona mama amen aboti akufi na zemi wana zemi amen ayoki mama amen ayoki oyebisa ngo ndeko wana abengi ngai alobi boye ngala yebisi ye koto oyo nkolo alobi okobota mwana mobali masuza lokuta okobota dimanche masuza lokuta okobota okokufa te akei aboti dimanche akei aboti mwana ya nani ya mobali aboti na césarienne te aboti na complication te amen. Voilà. C'est-à-dire que kobunda po yeba likambo eza lisumu te ntango bazoloba ke n'ajoute parfois tout esprit elingi eloba dute nani discerne nani kanisa nani mpo osala likambo mobali wana bayebisi mwana mwasi moko alibi mobali wana oke kokota na ndako na ye akufela deja basi misato e mwasi nyonso azwaka zemi na ndako wana mwana wana pe asalaka nini akufaka yo oke kokota wana otunaki te mwasi na zemi mwasi akufi na zemi mwana pe asali nini akufi mwasi azoyebisa baninga na ye nazobanga bayebisingake mobali oyo basi bakufaka bana pe basalaka nini bakufaka na tango oyoki okoluka elongi na nzambe te napesi yo lelo écoute na yoki na ndimi mbala moko te na bando discerne na suki na kodiscerne te na zwi conscience ya eloko wana malamu ndenge balobaka asombaki mutuka na eta ezali papa Olivier okesomba mutuka mokolo mutuka yebise mutuka nanga motere eza ya kobeta ya kobeba siko kokoto bando demare pam nazokende mutuka ya kodemare te okotindika oluka mutuka ebenda po ayebisaki yo mutuka motere eza kosala nini ntango kokoma kuna oyebi ke nazosomba nde motere po mutuka etambola na eta amen malamu oyebake mwana mwasi wana aza na kindoki oyebi aza na kindoki alors soki okobala ye oyebi ke nazobala nani na kindoki donc biso tozolinga tosala likambo toyeba eta ya likambo wana eza lisumu te
même Christ lui-même n'a pas accepté bakamba ba pharisien. Azo tanga na Matthieu 23. Azo sa ba disciple na ye. Bokeba na ba pharisien. Bazali ba meme ne longi. Mena mitema banani, bankoi, ba vipère. Azo kebisa ba yaye batu. Siko so ito yesu bino ke makambo écriture photo du Seigneur te, makambo Bible lobe zaka bongo, ekotika la bongo, wana kende na cour suprême. Et pas na bisote. Amen. Kende na cour suprême. Kende na bata politique o babanga ka autorité morale. Omona yo un professeur, licencié, docteur, na connaissance, ozolenga liboso ya président na yo, oyo likabazo saliza mabe ozolenga. Général azolenga. Po yo sa pas président gete. Bato ba sala marche to boma bangote. Te bato na masasi. I azolenga. Aye popo abomi. Le président s'est retiré, yo kombo CPI azozwa yo. Vraiment bandeko. Bandeko, zala clair, loba amen. Molimo ya indépendance et la tabino. Il y a délivrance et la tabino. Likambo eza bongote, loba eza boyeti. Vérité, loba yango. Kokanga mana mutu na ba sentiment. Kokanga mana ba sentiment. Okokufa pamba okeipa. Tala Judas kanga mina Yesu. Akufaki? Akesa l'alliance na ba pharisien. Asali ni? Akufi. Mbongo wango aliaki? Ezana mutokezo akisi. Mbongo wango olete. Obeli boma. Okufi. O sacrifier bato na famille pamba. Yelo wango po bando lukozu yangote. Ok, beta match de kota sogi vita imana renaissance. O beta kabal. Ok, zo akisi babi. Matape kazo koma na Barcelona koma na Saled. O kompe kunate bat na famille basali ni basili. Oyo bale andengeni. Biso toko tambola na bosanto. Loba amen. Amen. Toko sacrifier makila batote. Awa so yeke na ko sacrifier yo moko ko kufa. Awo ye na kisi yo moko ko sala nini? Na vengeance atan kolo atininga mission na kenda na nga. Mutu akoyaka na kisi na kindogi atambi sa vengeance mutu wana ko kufa. Akozwa paralysie. Akotambwisa bana ya vengeance na kisi te. Oye na kisi ya mola. Oye na kindo ya mola. O ba politicien ba autorité balingi basomba nini? Vengeance na mbongo ndenge basomba ba réveil, ndenge basomba ba église, autorité wana maboko yokata naye. Oyoki ngai awa moto akosomba moto na mbongo azali. Awa eza mboka ya bosembo ya bosolo ya connaissance. Pour un Congo tout puissant. Amen. Nkola pambola bino. Amen. Leka ofuka manacha loboko. Lelo na kanaki ko bondela pona. Le Saint Dieu, le Dieu vivant, grand redoutable, le grand lion du Congo, merci. Ba alliance nyonso esalemaki na corps âme esprit ya mwana na yo oyo na simbi. Ezalaki ya yote ya banguna ya bandoki na mabota partout. Ba alliance diabolique asalaki na mangomba na basali ya mulili na ba quartier na ba famille ya de gauche à droite lelo ba alliance wana etombe. Bilamba ya mwindo wana epasuki. Alliance ya sika ya connaissance, ya bénédiction, ya discernement, ya délivrance et la tayo. Oko échoué te pour esprit grand créateur a échoué kate. Mapinga vengeance babate la yo. Bon mo na yezala ma bongisi pe mokano ya esprit parole notre grand créateur to bondeli pe to lobi amen. Amen. Kusana na bondela. Les bons pères, les bons dieux, il n'y a point de Dieu semblable à toi. Na occasion où, par la puissance de la parole, par la puissance du nom de la grâce, par la puissance de l'épée de vengeance, na kwe ici ba alliance nyonso ya monde ya ténèbres, ba présence nyonso ya monde ya ténèbres, e bandai ko nyoko la yo, ko condamné yo, lelo banguya wana ekwei. Délivrance, indépendance, liberté, et la tayo, pena pambolio, par la puissance de la parole. Bomo inaweza la mokano, yankolo mokeli nabiso. Par la grâce de Christ, amen.
pusana noki na bondela mpo na yo. Ozali nkolo oyo apesi biso nguya, apesi baprofete maloba ya kolibere bana na yo. C'est pourquoi on a proclamé indépendance totale d'accord âme esprit ya ma sœur Kato. B'alliance nyonso oyo sinya, b'alliance anormal oyo kondanaka yo, lelo b'alliance wana nyonso ekata na ekweya. Au nom puissant de la parole, au nom de l'Esprit Saint vivant, tout cette puissance, mystique et miracle, ya maloba na nkolo, ekokisama na bomoi na yo. Bomoi na yo ezala mokano, pe bilaka, ya nkolo mokeli na biso. Par la grâce de Christ, Amen. Il est vivant, il est Dieu. Parce qu'il est vivant, yope zalana bomoi. Parce qu'il est la guérison, yope bika. Parce qu'il est la résurrection, yope sekwa. Parce qu'il est la délivrance, yope kangolama. B'alliance nyos, oye kondanaki yo. Nanzela ya maloba, nanzela ya kindoki. B'alliance wana ezika moto. Alliance ya sika, ya maloba ya bosantu, ya molimo mosantu. Esimba yo, etambwisa yo. Bomoi na yo, ezala mokano ya molimo mosantu. Pambolama, au nom de la foi. Amen. Nanguya ya nkolo Yesu Kristo. Nanguya ya molimo mosantu. Nanguya ya ngolu pe ya mopanga ya vengeance. Nazali kotumba kozikisa kolongola nyonso kati na yo euti na Saint-Esprit te, euti na bandoki, na banganga kisi, na maloba mabe ya famille ya papa mama, na bayini na yo, na kweisi, na kondane, na écrasé, ba mystique nyonso oye kondanaki yo. Esprit ya liberté, ya délivrance, elata yo. Nguya ya changement, elata yo. Mokile kama yo, par la puissance de la foi, à la parole véritable. Amen. Parce qu'il est vivant, yope zalana bomol. Parce qu'il vit, yope zalana bomol. Parce qu'il sauve, a sauvé yo. Parce qu'il défend, a défendre yo. Parce qu'il délivre, a délivrer yo. Présence nyos, alliance nyos, euti na nkolote, ezikamoto, etumbama, ekoma putulu, elongwa, alliance ya sika, ya ngolu, ya molimo mosantu, elata yo. Bilamba ya sika, mokano ya sika pe bilaka na ye, ekokisama na bomoi na yo, par la puissance de la foi, à la parole sainte véritable, tobondeli pe tolobi. Amen. Parce qu'il est notre Père, parce qu'il est notre Dieu. Yende a ordona kanabasali batato la po yako kisamaloba. Tika ete alliance nyonso na corps âme esprit na yo. E wuti na bayini. Na bandoki na bato ya misala mabe. Ba alliance satanique, diabolique. We kreyama na bomo ina yo. Na nzela ya ba prophète ya tener. Ya ba pasteur ya tener. Ya ba ngomba ya tener. Ya ba quartier ya tener. Ba alliance wana eziki lelo. Ba alliance ya sika. Ya ngolu elata yo. Baliance ya sika, ya maloba ya bilaka, esprit grand créateur elata yo. Et bon moïna yo ezala mokano na ye. Par la foi à la parole véritable. Amen. Yes. Notre Père de tous les jours, de tous les temps. Par la puissance, ya komikitisa. Oyo bana na yo. Bazali ko croire pe ko posa na liboso na yo. Tika puissance, présence na yo en tant que le bon Dieu, le saint Dieu est écrasé b'alliance satanique, b'alliance diabolique. Oyo nyonso bandoki babongisaki na corps âme esprit ya mama oyo. Échoué par la puissance du nom de Christ Jésus, par la puissance de la grâce du Saint-Esprit. Alliance ya sika ya vie saluer la tayo. Au nom de la foi, Amen. Yes.
le saint Dieu, le vrai Dieu, le Père vivant yabomo inabiso eza lelo nanguya ya agneau véritable, il y a les grands lions sauveurs de notre vie, et par les paroles vivantes de l'homme de Dieu, par la grâce et par le paix de vengeance, nazali pour écraser l'alliance satanique. Il y a échec, il y a complication, oye nyokolaki yo, oye nyokolaki libota na yo, lelo alliance wana na yo bokabwani, divorce et koti, au nom puissant de la parole sainte, alliance yasika, créée par l'Esprit vivant, par le Saint-Esprit, et se manifester na bomo inayo. Un grand changement est là tayo, et là talibota na yo, au nom de la parole véritable. Amen. Yes. Notre Père de tous les jours, de tous les temps, c'est par la foi, banano bazo poussana, liboso na yo, le Saint Dieu, nanguya moko, ya molimo mosantu, nazali ko zikisa, nazali ko kweisa, nazali ko rendre poussière, banomalie, b'alliance satanique, b'alliance diabolique, oye banai ko nyokola nzoto oy, ezika moto, par la puissance de la foi, à la parole véritable. Notre Père de tous les jours, mokano na yo, b'alliance ya sika, oye zara maloba na yo pena bilaka na yo, et là d'accord âme esprit à ma soeur, alonga, au nom de l'Esprit Saint notre victoire, to bon de l'épétolobi, amen. Yes. Par la puissance de l'Esprit Saint, notre Seigneur et Sauveur, par la grâce de Christ qui a toujours eu pitié de nous, et par l'épée de vengeance qui nous délivre, nazali ko casser la condamnation, l'alliance satanique diabolique ya souffrance, et quoi ezala enterré, ezika moto, poussière wana ezala enterré, mokano nankolo, et latayo, mokano ya révélation et latayo, accomplissement ya bilaka, ya molimo mosantu, notre grand créateur, et koksana na bomo inayo, na venir na yo, pekati na libota na yo. Au nom de la foi, amen. Yes. Le Saint Dieu, notre espoir, notre vie, Saint-Esprit, par la puissance, ya nguya na yo, ya moto na yo, ya mai oyo petolaka, tika nguya nyos, alliance nyos, satanique diabolique, banomalie, nyos nyokola nzoto oyo, lelo, histoire na bango esili, balimwa, ba disparaître, bazika moto, au nom puissant de Jésus-Christ, nguya na yo, elata nzoto oyo, alliance ya sika, esalema na nzoto oyo, changement, et se manifester dans notre oeil, dans libota ya mwana na yo. Nous avons ainsi prié. Amen. Notre Père de tous les jours, Saint-Esprit notre espoir, Saint-Esprit notre force, tu es le sauveur de ceux qui croient au message. Tous ceux qui ont cru au message de la loi de Moïse, obiki sabango, ba oba se soumettre na ngolo ya Yesu Christ, obiki sibango. Tikaba ope bazali ko se soumettre na loi na grâce pe na message ya vengeance ba vivre miracle na yo, miracle ya temps, batela bango, bundela bango, longisa bango ba o bazali ko landa biso nanzela ya réseau, miracle na yo elata bango, connaissance elata bango, protection na yo elata bango, ba armée na yo basokipaka na mokolo na semaine na mois pe na année, ba bundela bana na yo, bundela Congo mboka na biso, par la foi, à la parole véritable, par l'esprit, épée grand, créateur de notre vie. Nous avons ainsi prié. Amen. Amen.
Amen. Kolona biso apambola bino. Soki ezalaki ne loko ekangaki yo eloko wana nguya nango esili. Amen. Parce que par recommandation, j'ai imposé mes paroles sur toi. J'ai imposé ma main sur toi. Amen. Na posa na ngai te na lisungi. Même Ngolu est recommanda imposer les mains aux malades et les malades seront guéris. Tika oyo nyonso ezalaki ba dérangement satanique diabolique na makila na mal na mikwa na santé nguya nango esali nini esi o vivre changement na bomoi na yo. Kondima na yo ebikisa yo. Amen. Pona lelo tosuki wana vendredi tolobaki nini prière. Programme à vendredi na loba ini prière na 17h lobi vendredi pe dimanche kilte monene kozala awa oto benga réunion spirituelle ozali sous connaissance osambela kitoko potosilisa mwa malamu pe ane oyo esila bien na lobaka oyo alingaka yo ezaka oyo apesaka yo mbongo na biloko akolia te mais oyo tangu nyonso atikaka yo na maboko ya nani ya Nzambe. Kolona biso apambola bino pambola bandeko de gauche à droite pona lelo tosuki wana ezali prophétie il y a tant de vengeance tosa mongongo na Nzambe mokili tosa mongongo na Nzambe boyoka message na Nzambe. Il y a tant de la fin. Pe ya débit à temps. Pour la bateau mabe. Pe bateau malam. Hey. Oyo nde moto. Oyo nde mai. Totika kipomba ya mpamba oyo nde mopepe kosuka esangani basila kosuka ekomi molunge yango tobengi lumbe lumbe mwete mwete réchauffement climatique au Congo. Mokola suka ekozala somo mingi bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi lokola Pharaon suka ekozala somo mingi vengeance kanga bango pona nini oyoka kate Corée d'Atambira Mokola suka bakutanaki na lumbe lumbe mpe mwete mwete na Kinshasa yo pona nini oyoka kate yo ezala na temps ya grâce Ananias na Safira ekozala na Katanga na Elimas le magicien na Katanga bakutanaki na lumbe lumbe yo awa pe na vengeance mwana na mwana benda yo mpe ya mikebisi kasi bana na Nzambe bozala tranquille boza na problème na moto te Mokola suka ekozala na Afrika Mokola suka ekozala na Europa Mokola suka ekozala na Amerika lokola oboyaki conseil yo bunda sikoyo mama mwete mwete bunda na moto lumbe lumbe mama mwete mwete na mai yo lumbe lumbe mama mwete mwete mpe na mopepe kangaba lumbe lumbe mama mwete mwete bien aimé fongola motema na yo changer position Mokola suka ekozala na bandoki Mokola suka ekozala na barishe
makambo ye mabe mokili échauffé. Yo lumbe mama mwete mwete lumbe mama Merci mwete éternel. mwete yo lumbe mama mwete mwete Merci mon Père. sereba lumbe mama mwete mwete Merci Esprit tout cette puissant. mama mwete mwete Mutu na mutu na libaya ya jugement. Omoni esika tokomi. pokola suka ekozala na lifelo pokola suka ekozala na lifelo pokola suka ekozala na lifelo yo yo pokola suka ekozala na eglize pokola suka ekozala na eglize Armée à Pokola justice. suka ekozala na eglize Esi ekiti. yo A mettre fin. Na makambo teya nyonso. bango tuna bango venger bango juger bango Les jours vengeance kanga de bango l'éternel. vengeance